Solo oyo ya pasi na mawa oyo ekomeli ndeko na biso ya mwasi, tovivre na banani? Eske mpe mwana mwasi camarade asalaki mabe to ye mpe moto alingaki exagere? Ndeko mwasi apesi bolingo, baparent balali, mwana mwasi wana akotisi mobali na kati ya ndako, bakoti na leki na ye ya mobali, bake balali, bakomi kofanda, bavivraka, zemi nyonso tu balongolaka, zemi nyonso tu balongolaka. Ndeko mobali alingaka babota na fille oyo azosunga ye te. Mobali na ngai soki kaka makambo ya kobota alingi atolongola zemi, ata yo moko fani mbala. Tala stratégie mwana mobali oyo asali, azwi bilamba na ye ake kotya na douche, etelemi lokola moto azosukola, nzoka sa te. Camarade na ye na poto na France nde aye kobenga, alobi o oh, ngai namoni mobali no abi a jamais ah, boni boni ngai na ye oyo omona nini 6 ans nyonso ngai na ye tofandi, ntango aozonga mwa valise oyo nde biloko nde eza ndako bani akende boye na ndako valise vide, ata sous-lieutenant oyo eza te. Est-ce que bolingo efe efanda epa mwasi to bolingo efe efanda epa mobali? Asungi mobali na ye pendant 6 ans, likambo lokita grave. Mobos de yo nzinga, mwana mwasi oyo asala nini? Azongela première amour na ye, mobali oyo ye moko asonaki ye, oyo azwaki ye lokola eh, banzembo na biso kalo balobaka marque déposée, azwaki ye marque déposée na ye moko, asali ye, azokende kosala na restaurant, na restaurant na lelo ye moko akoma mama boss, bacréela ye restaurant, apesa boss wana honneur. Bayebisa mobali ya poto vérité oyo nyonso ye aza nango, aza mama lopango, aza na vie ya bien, atika lelo vie wana mpo na kaka akende epai ya mobali ya poto mpo aza papa biologique. Bandeko nyonso bozwi susu libaku ya kolanda biso na mokolo na lelo wana ya bino mamoro mamo lompinga lompinga love, mama ya bolingo. Balobi mwasi oyo abandaka na ye kaka mitema ya bato, balobi nga wana dakin makambo tututu oyebi ke soki omeli okozwa calmant, ekopesa yo makasi, ekopesa yo courage. Balobi mwasi oyo alonga dépression, yeyo mwasi oyo alonga dépression. Balobi dépression epa na ye eyaki te, dépression esakanaki na ye te. Balobi babandaki kozela, balobi te ye ndenge azalaka boye e, nalobaka kaka ndeti mwana mobali oyo aloba na biso, papa na biso aloba nazalaka mpe magistrat na kata na bato, makambo makambo na ngai nakokata yango te, mais tellement oza un dieu oyo akataka makambo na nga, ngai naya na nga mpo nakata ya bato, ngai nazala na nga conseillère ya bato, nasunga na nga bato na baconseil, napesa na nga bato conseil. Ngai moko soki makambo na ngai ekomeli nga, ezalaka kaka bapleur, ezalaka kaka bapleur, mais nazwaka guérison spirituelle, guérison na loboko ya tata, na loboko ya tata. Yango nde moto epesaka nga guérison, parce que aloba na nga na mata na mokongo na ye, nakoyoka mpasi ya nzube te. Yango mwasi oyo alonga dépression, yaya, soki olingi olonga dépression, contacte ngai, numero na ngai eza wana. Chaîne na biso yango Gemidor TV, yango naosenga bino souvent bosabonner massivement, massivement, parce que tosolola yango na mamour, eza na bamasolo ya vrai, eza na bahistoire vrai. Olingi olonga dépression, parce que nde toza boye, bapambolaka biso na mabala, bapambolaka biso na mabala, pasteur apambolaka biso, mais pasteur abosanaka koyebisa biso ke non, eza na eloko oyo eleki dépression te après déception ya libala na yo. Yango omoni bayebisaka biso bala mwasi ya bien, bala mobali ya bien. Soki obali mwasi ya bien, obali mobali ya bien, ndeko na ngai, oza na 1000 chance ya kovivre longtemps. Bakosaka biso te, parce que biso tovivra na bacoup de foudre, tovivra na makambo mosusu mpe tokɔtana na basilage ya village ya si je savais. Yango mona moto mosusu avandi na mwasi na ndako, azoregrete mwasi oyo bazalaka na ye na kala, tellement déjà akumisaki yo, tellement déjà sanjolaki yo. Sikoyo eloko nini akosala? Aocreye ka ville mosusu mpo atika yo, parce que azomona vomie kutu bato bayebaka ke tokabwana na biso, ke tokende ndenge moko na mobali. Mobali soki abali mwasi ya mabe, souffrance na souffrance. Mwasi soki abali mobali ya mabe, souffrance. Napesi na nga pasteur na biso voici l'homme, bambote bisika ezali, bao bosambela na église na ye, bokomisela ye, je l'aime bien, parce que azolobaka makambo eza important na vie na biso lelo. Lelo namoni pasteur a comprendre que il faut nateya bato nde mode de vie oyo tozovivre lelo. Tolongwa nano na spiritualité, tokende kaka bonzambe likolo likolo te, tomema motu na réalité ya mokili, parce que alobi balobaka mwasi mosusu yo kobala nzoko misomeli liwa na bomoye, akobebisela yo banzela nyonso nzambe abenga yo. Yo kobanda koyamba makambo bongo mibali mosusu oyo biso tolingaka. Mobali oyo aye kobebisa bomoi na yo. Pasteur voici l'homme alobi papa Mbuta azonga na studio bandela koyemba pe pona mibali. Mobali mosusu pe mwasi abali a détruire vie ya mwana bato. A détruire vie ya mwana bato. Ndeti lisolo nayeli biso na mokolo na lelo eza lisolo ya mwana mobali oyo a détruire vie ya mwana mwasi ya bato. E mwana mwasi alobi punition na ye na monde aomona mwana nga te. Et son ami ateki ye. Oh là là. Tofana banani? Yaya dépression oyo nazoyebisa biso dépression eza aventure te. Le mariage c'est une institution divine. Eza eloko oyo euti na tata. Il faut tosala yango. Nga aloba libala ya kitoko. Libala ya kitoko. So okutani na moto abia libala ya kitoko. Je fais partie de mariage toxique. Marié légalement, légitimement, mais toxique. Par la grâce de Dieu, par la grâce du Tout-Puissant, naleka na dépression te. On parlera de dépression un jour. Ozwa libala mabe, okutana na entourage ya mabe, ozala na mama ya mabe, ezala mwasi de part et d'autre, tu perds ta vie. Vie na yo ebebi. Ogâcher vie na yo. Yango balobaka na biso bala mwasi ya bien, bala mobali ya bien. Bible elobi une bonne femme aza couronne ya mwasi na ye. Bongo un bon mari aza nani mpona mwasi na ye? C'est un protecteur. Mais voilà les hommes oyo lelo bakoma kobala na sentiment. Parce que nalingi nalata alliance. Alliance ezalaka eloko ya basi, basi basala nango lolendo. Aujourd'hui c'est les hommes nde bakoma kosala lolendo na alliance. Il souffre sa femme à la maison. Sa femme n'est que torchon à la maison. Mais libanda ye na alliance osala nango orgueil. Est-ce que toi tu connais l'alliance c'est quoi? Bandeko Mamour, lelo Mamour azoyela biso lisolo oyo ya pasi na mawa oyo ekomeli ndeko na biso ya mwasi. Et déception euti vraiment mingi mingi côté ya ami na ye, parce que ami na ye nde a décevoir ye. Tozala na banani ko Apollinaire Botodi. Tu es mon meilleur ami, oza master na nga pire ngai, siko nazala na nani mpo nayebisa likambo. Nzambe asali biso kaka na bato. Ata bozoloba na biso ke non lelo nde toza boye, gloire ya Nzambe eza oyo esalaka mpona kobomba likambo. Ya, il y a des choses to partageaka. Toza na ba merveille mienze baza na France. Mienze avandi alobi te mamour oyo koto likambo eza ya mwana mwasi, mamour nga na obenga mamour. Mamour tala boye, tala boye, tala boye. Parce que Nzambe akaboli mutu na mutu na ba tâche na ye. Il y a des hommes intelligents, mais baza sage te sur la terre. Mais eza pe na bato mosusu Nzambe apesi bango kaka sagesse. Ndeti ba biso oyo, mayele ozwa wapi? Kaka sagesse. So na sagesse wana c'est la grâce. Nde ezosala ke tobanda kosunga pe bandeko mosusu, nde pe toyaka na TV boye liboso na yo yaya, yokaka nga mamour. Oza besoin ya ko savoir plus, kota na ligne. Banda kobenga nga. Je m'idore yango oyo. Kozala égoïste te. Namona mamour na je m'idore, nga pe na opanza lien. Ozo s'abonner. Émission ekoti oyoki mamour ayeli biso nini? To vivre na banani? Est-ce que pe mwana mwasi camarade asalaki mabe to ye pe moto alingaki exagérer? Parce que Bible eyebisi biso vengeance eza ya Nzambe, eza ya biso. Talobi ya moi la vengeance, à moi la rétribution. Siko mwana mwasi oyo abandaki kovivre na mobali na ye. Aya eza likambo ya Kongo ya ngambo. Mwana mwasi oyo abandaki kosouffrir. Na mobali. Mobali aza orphelin de père et de mère. Mwana mwasi wana aza kosouffrir na mobali, aza kosouffrir na mobali, asalaka na restaurant. Apesi litoi na un jeune homme moko boye, un tout flatteur, aye mpona koflatte ye. Aye mpona koflatte ye, aye mpona koflatte ye, aye mpona koflatte ye, aye mpona koflatte ye. Et jeune homme wana bakomi kovivre. Ndeko mwasi apesi bolingo. Alobi so na continue kovanda epa na biso, mobali akotaka na butu epa na biso, eza kitoko te. Mwana mobali wana aza place ya kofanda te. Epa na bango baliaka, balambaka fufu. Nayebi pe histoire na matete na ndako mo balambaka fufu. Namoni yango eza nouveau te. Epa na bango balambaka fufu, cela veut dire so balambi fufu, mutu na mutu, mutu na mutu ake koluka eloko akolelaka fufu na ye wana. Soki malewa yo, soki pe pêche yo, soki pe o biloko kokalinga na balabala, soki ndenge nini okosomba ndenge tobengaka typhoïde yo. Soki oyoki to mamour alobi typhoïde, c'est que eza ba biloko bakalinga na balabala. Tobengaka yango tifo, tifo. Typhoïde. Donc soki pe osomba typhoïde na yo, oye na typhoïde na yo, na fufu na yo, olie na yo, mutu sauve qui peut. Fufu ezali parce que bana machine ya fufu eza na kati ya lupango. Siko ba fufu donc eloko pamba, masango eloko pamba, machine ya fufu eza nango. Bandeko, mwana mwasi wana azwi ndeko mobali, afandi na ye, abanda kokotisa epa na bango na butu. Abandi kokotisa epa na bango na butu, soki bandeko na ye bayokana na ndeko na ye moko ya mobali, bakovanda na ndeko na ye kasule na bango, bakofanda bandi koswa lokola camarade na ye aye wana. Soki ba parents balali, mwana mwasi wana akotisi mobali na kati ya ndako, bakoti na leki na ye ya mobali, bake balali. Alalaka na bandeko na ya mibali, ye alala koto na tongo tongo, mwa mobali wana abimi, mwana mwasi mpe ake koteka, ake restaurant pardon. Jeune fille amoni kaka alobi te ya mamu, namonaki kaka kosala bien te, kosouffrir ye nga mpe lokola mwa âge ekolaki. Allez, nakendaki kozwa ndako, oyebi kaka bandeko na biso nde balobaka. Nakendaki kozwa mwa ndako na nga. Ntango mpe nakendaki kozwa ndako, naye kozwa ndeko mobali, nasali nini? Nabengi ye, tokomi kofanda. Bakomi kofanda, bavivraka, zemi nyonso tu balongolaka. Zemi nyonso tu balongolaka. Zemi nyonso tu balongolaka. Bandeko na nga, nzoka ndeko wana mobali azalaka azalaka na mwasi moko bazali kovivre na ye. Mwana mwasi wana, nde tolobaka kaka mwasi oyo atikanga na défaut, akenda poto. Mwana mwasi yango akenda poto, bandeko. Ndeko mobali alingaka babota na fille oyo azosunga ye te. Alingaka babota na mwana mwasi oyo azosunga ye te. Soki kaka likambo boye, zemi ne, nga zemi te, boye na boye, nga nazosouffrir na ngai. Abi, mais yo ozosouffrir, nga nakosalaka nyonso. Aki mpe pa ndeko na ye, camarade na ye, bazalaka na ye. Ndenge Mamour azalaka na oyo aye Apollinaire Botoli. Abi Botoli, tayelanga na likambo oyo. Ndenge nini mobali na ngai soki kaka makambo ya kobota alingi atolongola zemi, ata yo moko Fanny Mbala. Est-ce que pena zemi yango balongola yango kaka bongo? La femme du patron Momoti. Nadège Momoti, la femme du patron. Ekendaka bongo te, nga na olongola su zemi te. Ata azoli na ba Nadège Momoti. Asololi na ba Suprême, ba Selika la Lyon. Asololi na bango nyonso alobi, ba Suprême femme balobi te. Il faut olandela makambo bien. Bakomi kovanda, bakomi kovanda, bino moko boyebi kaka bolingo, mpe so olingi mutu na yo, alinga mpe mutu na ye ya kosakana te. Alinga ye mpenza. Mutu mpe kuna nzoka basalaka makambo na mwana mwasi wana, papa, papa, jour mosusu kaka na ba 5 heures. Moto na ye abimi kaka neti moto ake suba. Kobima kaka abimi boye, nzoka nde ekendelo. Ndeko akenda. Alaka mwasi te, eloko te. Aye kokende, akomi na poto. Camarade na ye afandi. Abi te. Oyo garçon na omona oyo lokola mobali intel ti. Ka nde ezala bapoto yango ye mpe na mwasi baosala ba shopping na bango ka ndenge ezalaka ba achat et tout. Abi oyo intel ti. Ah. Te na omoni na boye te. Abi no zeno na benga nanu. Moninga. Aye kobenga moninga. Abi te abimaki tongo nga pe nabimaki me namoni ye te na tongo namoni te me namoni ye bilamba ye na douche. Tala stratégie mwana mobali oyo asali, azwi bilamba na ye ake kotia na douche, etelemi lokola moto azosukola, nzoka asa te. Mwasi pe alali na ye kaka mobali na douche azongi. Ayebo atali bilamba, bilamba ezali awa, atala douche boye moto aza lisusu te, abi aseke abimi abosani bilamba, mwasi akoti biloko na ndako, ekenda Aziza. Ekokende mwana mobali akenda azonga te, camarade na ye na poto na France nde aye kobenga alobi o nga namoni mobali no awa bi a jamais ah boni boye nga na ye oyo omona nini 6 ans nyonso nga na ye tofandi a voyage akenda mpasi nga namoni boni boye bino mpe baninga abi nayebi so moninga ye bango babenga na baninga na si boyebi abi moninga namoni ye awa na France mobali na abi te abi oh namoni moninga abi est-ce que yo ndenge oza nosolola na parlement européen Justin Boulo abi oui nasolola na ye kutu touta kozala na ba Pablo a mwana malamu tozalaki na bango na ba Dominguez Steve abi ozalaki na bango benga bango ba mokonzi ya bazombo benga bango tuna bango batunelo soki mobali no akomi te ngai nayebi soki mobali no akomi tuna ata selikala Lyon tuna bango bakoyebisa yo ah akomi abi akomi mobali aye kokende mwasi aye kokende mpe baninga mobali akoma be na baninga mobali na ndako ya mobali avandaka eh, nani akendaki akei oyo ake poto boye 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 ake poto ndenge nini ngai nafandaka ne ndako moko ngai motu nazalaka na ye ake poto ndenge nini mwasi croyant ke ntango aozonga mwa valise oyo me biloko nde eza ndako bani akende boye na ndako valise vide ata sous-lieutenant oyo eza te ata sous-lieutenant eza te biloko nyonso ekei do bilamba oyo atikaki kaka oyo atielaki ye ndenge alataki asokolaki atikaki yango bo mpo ezalaki salite oyo deja se abongisaki ndeko mobali akenda kozwa biloko azongisaki epai na bango bake kozwa valise bafamille ya mobali oyo tokei toke kozwa valise na bi ah mais vous vous êtes malade naoloba no makambo eza important na minute oyo naoloba no makambo ezosala nga mpasi na minute oyo bino bozoya koloba na ngai nazongisela bino valise valise eza nini koma mwana bino mobali akoki kosala eloko ya boye abandi kolela baninga nete mazalaki na moninga na ye azolela moninga na ye bisi omoni eh? bamongo baloba kosukola nkema elongi osukola nkema elongi erreur mamour mpe alingaka sa mama mamour ayebisi ye ah? olingi osukola nkema elongi vandaka nazala bongo soki tosokolaka nkema elongi nde lelo tozolela esalaka pasi oede mobali moko boye na motema no surtout biso basi nde tolingaka yango lelo moi na mokili bakoma oloba bolingo evanda epa mwasi bolingo ni evanda epa mwasi bolingo ni efandaka epa mwasi vraiment nzambe na nga nakozala na Gemidor TV nakosenga naluka mwasi naluka mobali baya tofana nanu mpo na deba wana est ce que bolingo ifo efanda epa mwasi to bolingo ifo efanda epa mobali bolingo eza epa mwasi te na mokili oyo nde tolobaka bolingo ezala mobali parce que la femme c'est l'amour la femme c'est Dieu yango moni na bandeko na biso baindien basambelaka mwasi parce que baya kocomprendre ke mwasi aza de l'autre côté su bandeko na biso kuna omona batombola ave maria mpo ayaka na jésus christ mwasi aza eloko osakana te la femme balelisaka ye te vomi bokabwana ndenge ya bien omoni soki mwasi osala mabe moko boye ko keye na yango na ndenge ya logique kende mais soki mwasi wana asalako kaka bolamu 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 loba ezala mabe na ye moko l'arme d'une femme ebebisa vie na yo mobimba mai ya miso ya mwasi bandeko ndeko mobali ake poto na sentiment bandeko nde bakomi koloba ya kozwa valise ndeko mwasi abi Valise wapo yango ozo o nga nasombaki ye. Ya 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 alobi nga nazwa valise abi aponi bino boza boye ko. Moto ova na petite chose. Nakomisi ye na potopoto. Nasokoli ye, nalatisi ye bilamba sali ya soin. Nalongoli na petite chose lelo akomi awa. Ale bolingi bobanda kosalela nga makambo nini? Ndeko mwasi alobi mamu nakondima te. Nandimaka te, mais ezalaki makambo ya solo parce que tobeti yango lelo parce que ezwi forme mosusu. Ndeko mwasi alelaki. Alobi nakomaki bilobaloba, bifingafinga mamu. Nakendaki ya ninga mpe nazoseka nga bien. Depression ezalaka bongo, depression eza camarade mabe na vie ya mutu eh. Ntango olingaka okota na depression yango mona mibali mosusu balobaka bi nga nakoka deception te nga nasi nazwa bachoc ebele soki omoni kaka mwasi alinga decevoir nga nalingi nanga mwasi mosusu quelque part mpe bazalaka na bango na tort te depression aza moninga motu te depression na mibali babimaka rapide mpo bango balingaka biso fo balinga biso sikoyo yo soki ozoki ekutana kaka na baaventurier osambwe te yango ndeko mwasi ntango ozolingalinga mobali ya solo linga l'homme capable kolinga mobali ako nuire vie na yo te ya kitoko ozomona oyo kitoko oyo eza ngolu ce n'est pas donné à tout le monde naza na basujet na nga oyo nazoluka bolingo evandaka epa mwasi to epa mobali naza susu na sujet ya mibale oyo nga nazoluka est-ce que oyo nde vraiment nayebi ke sujet oyo ekobetisa makambo bolingo nini fo ezala epa nani sujet na ngai mibale ezali nakotuna bino epuis deba nango eza kaka papa na mama tofanda bo tosolola ngo na mama nga sikoyo naosolola nango na bino me nakobanda kosolola yango mpe na mamo na invite bandeko bafandi liboso na nga tosolola yango nga na bango nde yango titre émission na biso tosolola yango na mamo mama fo asololaka ye moko te fo asololaka na bato sikoyo naosolola na bino bango botala nga batelespectateur na biso ba Jenny Love na bana ya tosolola yango na mamo ndeko mwasi asungi mobali na ye pendant 6 ans azokotisaka epa na bango ti abi te kovanda boye eza respect te ya mpe botosi te na baleki na nga tika nabimisa nakende kolue ndako nalue ke ndako mamour apres tofanda mpo napesa ye respect bomoni place nayebisaka bino ke bolingo eza ya mwasi te tout ce que la femme fait oyo eza hors biblique ebaluka tout ce que les hommes fait atiaka homme oyo eza mpena biblike te oyo eza mpena ke esengeli yo nde osala te eza mpe logike te na bato batangi mingi bakei nango na logike soki eza mpe logike te kosala te o tu risques de te retrouver toujours au village de si je savais ndeko mwasi asungi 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 mobali mpe abandaki kotala oyo aye avenir nga na revaka nazala na poto nga na revaka boye nga na revaka boye nga na revaka nde kaka tolobaka ke tolalaka mbetu moko me tolotaka ndoto moko te eza rare omona mobali aloti ndoto mwasi aloti seke eza na accomplissement to eza na eloko mo nzambe azolinga asalela bino eza rare bandeko ya mamour ndeko mwasi abandi kolela depression ekoti kati ya ndeko abandi kokende kobama mabanga abandi kofinga abandi kokota afinga mobali na bafacebook afinga mobali asekaka kaka mobali asekaka kaka mobali azwi mwasi wana bino boyebi kasi olinga ye motu mingi okotika il faut lukaka batrace ti mobali azwa nimero na poto bapesa mwasi wana nimero bakomi kofinga na mwasi ya poto mwasi ya poto akomi kofinga ye zoba kizengi nyama eloko ya salite zoba boye boyoka nti mobali azali mobali nga mpe nazalaka wana na brazzaville bango na bango babandi koswana mwasi atikala na nsima mikolo ye kose retrouve ke azalaki na zemi bandeko na 6 ans nyonso bafandi ndeko mwasi alobi tolongoli 8 grossesse 8 grossesse oyo balongoli. Akepa moninga na yebisi moninga na bi moninga na nga nde naza boye naye na zemi mosusu. Eh! Zemi lisusu na makambo oyo. Mm -mm. Chef na yo akolinga te fo longola ka zemi abi moninga na nga na olongola zemi te. Nalongoli 8 natikala ka ata na oyo ekosala eloko te. Yango yo olingaka mobali yango okotikala soni na nga kozwa yo. Eh, baninga babandi kolobela, baninga bandi kolobela ye, baninga bandi kolobela ye abi. Nandimi soni na bota kaka. Nandimi humiliation na bota kaka. Alobi aye kozonga epa na bango na libota na ye, alongwe mpasi bandaki kofanda na mobali, azongi na libota na ye ti libota na ye mpe baye koyeba aza na zemi malembe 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 kaka ayaki kobota, apesi naissance na bana mibale, mwasi na mobali. Apesi naissance na ba faux jumeaux na ye, biloko mamour alukaka, apesi naissance, a continuer, a continuer les gars, mpe a continuer les gars, a continuer. Et lokola na mosala chef na ye mpe azalaka kotala ye mwa misu na basouffrance wana, chef na ye bandaki koyede tititititi, baye kozipa lisolo. Chef mpe azalaka na mbongo ebele, mais chef abota te. Mwasi ya chef na ndako abota te. Chef lokola amonaki yango, alobi boye, ezaka occasion moko ya malamu ngai nasunga yo na bana oyo, lokola yo mpe na famille na yo soki bayoki boye kozala soni, bana na babima bana na nga, ezalaka lokola tobandaki kovivre no nga nazwi zemi, ozwi zemi na nga. Mwana mwasi paki asololi na pire ami na ye, meilleur ami na ye, asololi na ye moninga na ye, alobi oui, eza mpe idée ya malamu po ekouvrir yo, ekouvrir ke yo na soni wana boye masolo akati boloba yango kaka bongo te. Abi sala kaka bongo ndenge chef na alobi eh, po ekende bongo. Bapesi ye mpe conseil na baninga na ye banazirea masolo akati basololi yango, alobi bon tosalaka bongo. Chef aye asali prédot mwa pidudu ka ndenge ezalaka, asali yango esili. Ale chef azwi bana wana, ndeko na biso azwi, aboti bana mibale. Ntango apesi naissance, chef alobi te fo nazwela ndako. Chef ake kovandisa mwasi na ndako, ayebisi eke no nde naza boye libanda naboti etu etu na na bana mibale. Mwasi alobi na ndenge nini zwa bana yango, bana yango baya awa, nga mona bokola bango boye boye, nga nakolinga kozala na libala bombanda te boye. Ah, na libala bombanda te, mwasi nini yango akolinga azwa mwana na ye apesa yo ovanda na ye, eza na sens. Abi eloko nini ozoloba, ye mpe aza jeune fille kobota liboso, akolinga kopesa bana. Mwasi ya ndako titi abi te, fo totya bango kaka na condition ya malamu. Batie condition bandeko na nga, bana 5 ans, bana na minute oyo tobeta lisolo bakoli deja, bana bakomaki na 5 ans. Ndeko na biso mobali banda akenda poto wana, mokanda o abotisa ata mwasi azwa nsima mokanda o reje reje na barefi o bima bima baluka baluka o. Ndeko na biso 20 ans yango na poto azalaka na mokanda te, eloko te nini te. Mwasi oyo mpe bazalaka na ye bandaki kovivre, bakabola na bango, asala vie na ye. Basi nyonso mpe azwaka bapesaka na bango ye mokanda te. Jour mosusu kaka nde bakendaka bana mibali mpe mobali mosusu mpe alukaka mwa makambo kosambela, akei mpe kaka ah, baninga nde bayebisi ezalaka te yo, baninga bakomi kaka sikoyo bazwi mwa mobora nzoto, mosusu mpe azwi mwa française na abotisi ye, mosusu mpe azwi mwa boye abotisi mwa européenne boye boye. Bongo yo ndeni ozosala te, ovivraka kaka boye, badale noire kosala kaka boye, kosala kaka boye, bakosala yango mpe ya ndenge bamikolo wana misu bazolelaka ye bambongo na ye. Soki asali kosala ya bamokolo ya bocomprendre, mamoko alobaka na ndenge ya mikolo, soki asali basysteme wana baleli ye mbongo, mokolo mbongo wana omona ake Afrique, ake osalela mbongo, ntango akozonga kosalaka na systeme ya mikolo, okoloba nini? Ah, donc moyen te, aolelele mpa banani bato kenda ye place moko boye na kaka na bapark soki ezala bato bazopartage baparole banini, akote mpe bato aye mpe afandi, bandi koyoka parole, bandi koyoka, bafandisi ye na conscience ke eza na babénédiction mosusu ekimaka biso na mabe moko boye boye tosalaka eloko moko, tosala motu moko asaleli yo bolamu, na nsima nango oyo kozongisela ye mabe boye, luka babiloko moko bon ematie na motema. Alobi oyo Nzambe atindi likambo mpo na nga, mama na nga akufa, nakoka kokunda mama na nga te, papa na nga akufa, nakoka kokunda papa na nga te, bandeko na nga bazonyokwama. Nakoka kosalisa bango te. Soki nasungi bandeko na ngai ebele, ezalaka 50 dollars, 50 euro, 20 euro, 30 euro. Me nga 20 ans na poto, eyemba Sakara de Kunta, grand, grand prêtre ya bolole. Akenda poto, bakontaka ebembe ya bolole, grand prêtre ya bolole. Nzoka ndeko mwasi wana, kolela na ye ko ya Afriki wana ekenda kokanga ndeko na biso na poto. Ntango ayoki bongo, akomi koluka batrace ya ndeko mwasi. Ndeko mwasi déjà akóma na ye na mobali, akóma na makambo nyonso. Ntango akomi koluka batrace na ye, ayaki kokwea na meilleur ami na ye, moninga na ye. Ayebisi ye: "Moninga na nga, boye boye boye, bokutu abota na motu mosusu, abota ye, abota na motu mosusu, mais azalaka na ye bien." Baye kosola na ndeko mwasi. Ndeko mwasi asiliki ye: "Obenganga endoki ye." Ayebisi eke: "Alimbisanga, boye boye boye." Bakomi bamessage ya mawa. Ndeko mpe mwasi ayebisi eke: "Nalimbisi yo, naza na likambo na yo te, salaka vie na yo, nga mpe nasala vie na ngai." Ndeko mpe mwasi, ntango alobaki alimbisi, alimbisi ye mpe na motema, mpo ndeko avandaka na ye na chef, aza na ye na vie ya bien. Ndeko mwasi mpe kuna kobota na chef wana, ke babota mwana ya bango moko boye, baboti te. Ka bana wana mibale, bango nde babokolaka bana wana, mpe bakendaka na bango bavacance na bango, bakei wana, bake batamboli na bamboka na bango kuna ndenge baviva. Mwasi wana mpe ya liboso na libala na ye ayebi kaka ke mobali na ngai abota bana mibale. Baanniversaire ya bana wana bazalaka, makambo tu. Famille mpe ya mobali wana bayebi ke ndeko na biso abota. Ndeko wana mpe ya mobali, Nzambe ayaka kosala te, asaleli ye grâce lokwa areconnaîtraki mabe na ye. Mpa ndeko mwasi aye kozwa mpe mwa mosala moko abi asalaki, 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 asalaki ti chef mona mosala balobi fo babundelela ye, bazongela ye bo, bazongisa, bazongisa badocument, badossier na ye ya zéro. Donc Nzambe ka asali kaka na ndenge nini mpo acomprendre ke osalaki moninga mabe. Ndeko wana mpe Nzambe aye kopesa ye makambo, akomi apeli. Bandeko na ngai, vie echange mpena. Nzela Nzambe abombaki yango kaka boye, vie echange. Ale, ntango bakomi kosoba, bakomi kososiko na camarade ya mwasi wana. Camarade ya mwasi wana abandi koyebisa moninga na bi: "Eh, oyebi ke nani akomi bien, makambo na poto efandi, oyebi ke boye boye boye, yo mpenza ozofanda kaka na chef oyo, oyebi ke bana baza na bango bana na ye te. Mpo na nini te tokoki kolukaka toyebisa mwana mobali wana vérité? Mpo ya nini? Lokwa ye mpe abali te, aza na bambongo na ye, bozongana, bozongana na bino. Bamosusu ezalaki destiné. Tala kaka boye, makambo efongwami, tala bo." Abandi kokotisa moninga. Moninga abi: "Te, chef oyo asungi nga, akomisi nga lelo oyo nga nazali, akomisi nga lelo une femme modèle. Lelo bato bazopesa nga mpe nini, respect. Nakomi mpe lelo na restaurant na nga moko, nakomi na position na nga. Nga nalingi na ngai te kokende te, okende kozongisa nini omoi te. Mobali wana na poto akoluka yo. Tala ndenge eza boye, atieki mbongo, tokendaki boye, nazwa mbongo, mbongo yango natindeli yo." Abandi kokende kote kuna mpe mpe asoigne relation, azokende kosoigne na mwana mobali wana na poto. Abandi kokende kosala nini, kosoigne relation, kosoigne relation, mais abombi kaka mwana na ye te. Ndeko na biso ya mobali abokola mwasi te, ayeba eloko te. Chef wana abokoli, abombi secret, makambo tu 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 tu. Mwana wana, moninga na ayebisi eka lokwa bajabi nga: "Soki obombi yo, oyebi nani mpe ndenge azalaka matata, nga na koyebisa ye ke bana wana baza bana na ye." Ah. Makambo nyonso olingo oloba, vie oyo tokomi nango lelo, yo lelo mosala oyo ozi ozosala, nani apesi biso makambo tokomi nango? Boni boye, tofanda. Nzambe apesi ngai na ye mwana te, mais abokoli bana na ngai, ye nde akomi papa ya bana na ngai. Normalement ata tokei na leta tani, papa aza papa bana na ngai. Oyo devesi kuta bala yo kaka bapidilo asalaki wana, ye aza na mwasi na ye boye na boye, boye na boye, aza na mwasi na, aza na mwasi na ye." Bandeko, mwana mwasi akomi sikoyo, motu ekomi kobeta, akomi na embarras de choix, azoyeba te asala nini. Nde bomoni likambo ekokomela Mamour. Mwana nga Nela ya tosolola yango na Mamour, aza Brazzavilloise, ye moto apesi biso lisolo oyo. Alobi: "Zeya, tokende mpa mama na ngai, tosolola na mama na nga." Tosolola yango na Mamour ya lelo yango oyo. Ndeko mwasi sikoyo ba nostalgie ekomi kozongela ye bolingo ndenge alingaki donc mabe nyonso mobali wana asalaki ye neti esili sikoyo moninga na ye akomi koyebisa ye ke toyebisa ye verite ke aza papa ya bana na yo mpo abengisa bana no na poto okende na yo Sikoyo mwana mobali oyo abokolelaki ye bana oyo basali secret famille na ye deja basi bayeba ke bana na baza bana ya na biso bandeko na bango bazwaka ye bana bakendaka vacances na belle famille ya fille wana eh, bakendaka vacances na mboka na bango kuna na oyo soki na oyo ndenge balobaki bakendaka vacances kuna na belle famille epai ya bakoko bakoko na bango cela veut dire que eh, belle mère ya mwana mwasi wana na beau père na ye nde bango bakendaka bana bakendaka bavacance makambo nyonso tout famille ya mobali wana bayebi ke babota secret wana eza kaka ya bango misato na nkolo na biso likolo nde ayebi donc ok ata famille ya mobali wana oyo akimaka ye akenda poto wana bayebi na bango te ke babota bagarda secret na bango lelo na garçon lokola aza na poto akomi na poso lokola mpe nano abali te akomi koyebisa camarade ya fille wana ke ngai nalingaka ye okomprendre kaka ke vie na ngai ezalaki kaka ngai na ye na miniti oyo ndenge eza boye eh, eh, nazo reconnaître bolamu asala nga nalingi kaka nabengisi nazwa ye kaka na bana na ye bongo nazwi kaka na bana na ngai nabokola bana wana baya kaka a na poto bana yango mpe lokola basi bakoli na bango bakomi deja mikolo ngai nasala nini nazwa bango kaka bongo bandeko ya mamour likambo lokita grave papa jkm likambo lokita grave yango nayeli yo mama océan de la presse congolaise mama fifi ochudi bamama na biso nyonso tu likambo lokita grave likambo lokita grave mobos de yo nzinga lamusa mama loba mama mamour abengi yo yaka likambo oyo mama bita ezosenga bino boloba yango parce que awa eza sikoyo likambo ya bamama mwana mobali oyo abokoli zemi wi ayebi ke eza nango ya ye te wana mpenza ayebi mwasi ayebisaki ye me na misu ya bato basi babimisi bana wana ya ye bana bakendaka na famille ya mobali bayebi makambo tu na minute oyo baya koloba ke bana wana baza ya ye te basimba nzela bakende poto mwana mwasi oyo akozwa malédiction famille wana bakomodire ye to bakocomprendre na bango kaka ke no eza nango nini na ye te parce que ye moko alobi façon libala wana balingaka ye parlement européen justin bula mon manager je sais que côté wana mpenza opanzaka yango bien lamuselanga mwana malamu yebisa mwana malamu loba na ye ke mamour atyeli biso dossier yango oyo tosolola yango na mokonzi ya bazombo steve dominguez ya pablo nasengi bino bopesa nga baopinion awa eza likambo mpena ya commentaire bokomela nga bacommentaire botya bacommentaire boloba mamour a ekendaki boye a ekendaki boye glodi iluga nazosenga bino nyonso tout la maman de français nazosenga bino bokomela nga boyebisa nga olga mami mama na degausha nongi bokomela nga boyebisa ngai mwana mwasi oyo asala nini azongela première amour na ye mobali oyo ye moko asonaki ye oyo azwaki ye lokola eh, banzembo na biso kalo balobaka marque deposé azwaki ye marque deposé na ye moko asali ye azokende kosala na restaurant na restaurant na lelo ye moko akoma mama boss bakreela ye restaurant apesa boss wana honneur na bana ya garçon wana lelo oyo bayebisa mobali ya poto verite oyo nyonso ye aza nango aza mama lopango aza na vie ya bien atika lelo vie wana mpo na kaka akende epai ya mobali ya poto mpo aza papa biologique to basala ne parce que mobali wana poto soki ayebi kaka ke bana na babala na ye akoluka asala minene akoluka asala makambo bolobi nini na oyo boyoki? Naza na posa na yo Sylve Antonio, mon président. Bopesa nga nanu ya Nene Gonsalves. Mon tonton chéri Alino Moke miso ya Nzambe. Homme plus mon papa chéri Kilame. Naza na posa na bino, mon maman Annie World. Naza na posa na bino, maman Annie Mbenza. Bosunga mamour. Nga naza na nga ya kotikala, nazoyeba nano te sikoyo natala ndenge nini po koto mpe aza na vie na ye ya bien. Donc c'est une femme, nga mona moni ye tosololi atindi nga donc azo vivre. Azo vivre, aolukaka na ye te. Mais sikoyo lelo bayekende koyebisa papa biologique. Babombele mpe vérité te bayebise parce que le gars mpe déjà koli ana mwana te ana eloko te bana ye mibale oyo abota bango wana quelque part bayebise vérité. Mais soki mpe bayebisi ye vérité na comportement ya garçon na libota na ye ndenge bazaleli, ndenge la fille azoloba abi na libota nde lolenge bazaleli, bakoya kolukaka ke bazala na direct ya bana wana. Tosala nini? Yango nde mamour ayaki nao na mokolo na lelo. Tosala nini na likambo oyo? Tosunga ndeko mwasi na lolenge nini? Nzambe alola ayeba lisusu kopambola ngai na yo lolenge totelemi wana. Vraiment déjà bazosala nga signe na régie na biso oyo esimbamaki bongo na papa na nga Patrio Nginamao. Balobi ye Patrice Nginamao ye nde moto asimbaki na mokolo na lelo. Bomoni mamour na régie na biso wana mpe tobosani bango nyonso tute na kati ya chaîne na biso ya kitoko oyo nazoyebisa bino to partager po tosola ngo na mamour eza wana mpo na biso. Fanny Mbala, ah, bientôt c'est l'anniversaire de mon fils, joyeux anniversaire à toi Cameron Mbala. Espérons napesi yo bambote mama lingaro mingi, demeure béni mon fils, que le Seigneur vous bénisse, vous garde. Okomona papa 2025, je te promets que omona papa, okende ofana na papa parce que tu es français né en République démocratique du Congo. Tu peux pas, hein, grandir au Congo. Toi, tu n'es pas congolais, tu es français. Donc, obotama nde na Congo, mais tu vas partir. Olanda ndeko na mwasi. Nzamba osalo bolamu na mama Fanny, bokende. Vraiment que la bénédiction de l'Éternel elanda o mwana nga bisika bozali, papa Mbala bisika ozali, félicitations mwana azokola toujours. Nzambe asala o grâce, bozwa mwana na bino, ozwa couple na yo, ozwa libota na yo, ekokokisama na 2025. Nzambe aza Nzambe na biso. Napesi mbote na bandeko nyonso bolingaka mamour. Obolingaka mamour love. Nabengaka bino bopesanga ba histoire vraie. Nazalaka na carnet magique. Carnet wana nazalaka nafandi nazokoma. Nafandi nazokoma. Nazalaka tout le temps en ligne. Tout le temps en ligne. Benganga na air tout. Oya mamour nga na soldate. Kozela te nayebi soki ono kotala air te. Soki oza na Amérique benganga. Oza na ato benga 5 heures, il suffit na yoka kaka nini sonnerie nanga na okende na ozwa na oyamba yo maman, je te dérange? Non, c'est mon travail, c'est mon boulot. Appelle-moi. Ce pour moni moi été mon mani ponchal ma pensou. Ya sala rande ni atindaka voice. Atindaka voice. Naza na lisolo ya ya Chibao batindela nga na Belgique. Et pas ya grâce. Poati. Atindelaki ngango tokobeta masolo ya Chibao oyo nini mama bokilo asaleli mwasi ya mwana na ye contre volonté ya mwana na ye. Vraiment tosola ngo na mamour eza pona bino, eye pona bino, ekosepelisa bino, ekosala makambo malamu. Nzambe apesanga toujours makasi, apesanga toujours sagesse, abakisela biso toujours oyo ezangi à travers bino pe bosala, bopartager, bopartager, bopartager. Ba Gemilove nyonso napesi bino bambote moke. Je vous salue là où vous êtes et Nzambe alola apambola biso. Tomona na biso na mikolo koya na prochain numéro na biso tosolola ngo na mamour Florence. Mon cœur, je vous aime beaucoup, famille Lopinga Mobimba. Que le Seigneur vous bénisse, Pape Jay. Je t'aime bien. Des gros bisous à vous. Que le Seigneur vous bénisse. À nous revoir. Ciao.